Pepe Congolais, Keba Keba, Kepa na bisumba suma funa loposo na yo, bakosi yo pe mingi, bakosi yo tro, tala lenge loposo na tena yo e bebi. Solution, essaye Zwama, na Rebio Cosmétique, okozwa gamme complet pour na obongisa loposo na tena yo, babuto ya ndenge nini. Tache noire, kentos, tampo, cicatrice, makodia, makwanza, problème ya souki. Ezala atali bandi ya nenginini, ezo boti sa souki. Ndouta ya sort nyonso, ya zemi, ya mounene, tope ya mafuta hydroquinone, ezo silisa. Yope, oyozana posa ya ko telemisa tolo. Ezala ata obota. Salela ba produit ya Rebio Cosmétique. E bongo pona tay na yo, si ma pe basse, to bosa ni binote. Solution rapide, yango yo epa Rebio Cosmétique. Ndeko Mobali, olingi nzoto na yo ezala en forme, allongement et agrandissement. Produit nabino yangoyo, biggest. Ndeko mwasi, esili wana te. Ozana problème ya règles douloureuses, infection et teleme la vie na yo, mikusa, solomabe, tope ozana besoin Jessica na yo ezonga mouke. Tala, komona na yo pasite. Sali la kaka bag hygiénique, médical, Modena, na Rebio Cosmétique, ozongi mobimba. Oh, nan loba kite, yebela. Ah, pardon. Au coquille que je vais produire un biso partout ici que je vais mettre. Binga biso na plus 243 81 82 22 817. Topé na 091 00 555. Ah, pardon.